Hello côté bakangi biso na kati ya banda kutoyibite ni te awa tolingi pesa kaka bate na msana ko sala msana ko sala ba batikali babenda mawama to baza na veille ko bouclage ngo mika bouclage be bakangi bino boke kanya makasesi bilanga bamuso bazala maçon bamuso bazala menuisier bazo changer bango baza utile à la société bazala bato oyo bakosa développement pour la mboka bango babi bato makasi bakisa makasi na bango mpona po biso to banda kosomba farine na libanda te farine maïs na bito banda kota soki olingi olia maïs olia maïs oyo ya biso ya mboka service national boyebi bandi lelo te ezaka continuité. J'ai dit et je remercie encore une fois la police. Merci. Donnez un peu de l'espace. Ils allaient au de lobby na Kanyamaka CC. Et c'est que la mission du service national en cette matière va consister en 4 points, 3 ou 4 points si je peux dire. Le premier point, c'est l'encadrement de cette jeunesse désœuvrée, qui découle même des missions régaliennes du service national. C'est-à-dire, le service national va pouvoir encadrer cette jeunesse désœuvrée en leur donnant des enseignements utiles pour la conversion de leur mentalité afin qu'ils soient utiles à la communauté, qu'ils soient utiles à la patrie demain ou après-demain. Deuxième point, c'est que le service national aujourd'hui vient en appui à la police nationale congolaise ainsi qu'à la ville-province de Kinshasa pour renforcer l'autorité de l'État sur l'ensemble de la ville-province de Kinshasa. Parce que comme tout le monde le sait, ces jeunes, si on peut les appeler ainsi, ils ont été à la base de plusieurs cas d'insécurité. Ils ont mis à mal l'autorité de l'État dans certaines parties de la province de Kinshasa. En tenue de service national tel que civil. Service national Sikoy, Elingi Kolobanil, à partir de maintenant, vous commis à disposition, il y a service national. Bozola Tango, puis lobby, vous se retrouvez dans la bilanga, service national. Ozoka moi. wana bozali komona ezali bongo bato basaka bonza misala mabe banyokoli population toleli na mboko oyo kuluna toleli titi bato basili kokufa penza ebele so ibotai totangi nomba bakongolo basili kokufa pona misala mabe bakuluna tokotanga misape tokolemba moko na mokolo kolela bakuna koboma batu kuna kobetela bato biloko bakipakate ezala mama azemi bakokanga ye oke kobota na butu bazuyo bamenase yo baboteli yo mbongo mosusu mama moko azemi bapasola ye libumu pona kaka kanda bazwa mosolo mobali ya kimi donc bapesi penza peuple congolais pasi mingi penza surtout na Kinshasa wa
en tout cas misala bakuluna ezali pene mosala moko oyo elelisi bato ebele elelisi mabota ebele bato bamoni penza pasi mingi likolo ya bato babengi bakuluna botalaka nde basili kovanda ebele tuluku ya bato oyo bavandi na se ndenge bokomona awa ezali penza bakuluna nde bango oyo botalaka bilongi na bango ndenge ezali bilongi na bango ndenge ezali bilongi moko penza otali soki okutani nango na butu yo moko bandi kolela avant ke basimba yo okomo senga liwa avant ke liwa eya yo moko ozosenga liwa po okutana na face boye na butu yo moko osenga liwa eya ndenge bokomona wana ezali bakuluna penza oyo leta atie bango pena maboko leta asali mosala na ye awa na basi na mibali bato ya misala mabe bato ya misala butu nde leta atie bango pena maboko tosengi penza na mokonzi ya mboka le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo matondo mingi ndenge penza azali kosenga penza ya solo état de droit ezala moto asali mabe azwa mbando na ye tosenga pe matondo mingi lisusu na gouverneur de la ville Gentili Ngobila Mbaka parce que yazali penza mokambi ya Etuka ndenge tobenga na lingala Etuka c'est-à-dire ya ville province ya Kinshasa gouverneur na biso topesi sous matondo mingi na commissaire provincial de la police Sylvano Kasongo le général nde ya kolemba te na kotindaka baoya ye bato ba policier libanda ya pona kotala ezala butu bakolala te butu titongo kosala misala pona kokanga topesi matondo mingi na la police na biso oyo bakolemba te malgré ba menasaka bango ko papa bango macheti kozokisa bango mais police abangaka te akokanga bango akolokota bango ezala butu. En tout cas matondo mingi na police na biso to bwakeli bango penda fleur ya makasi penza po ko simba bato ebele boye c'est que police asalaki mosala penda ya monene c'est que police asalaki penda mosala moko ya motuya esengeli penda to bwakela bango liboko ya mbe la police na biso pona mosala malamu basali ebele ya bato bomoni bavai na se ezali penza ba brigand oyo tobengi bakuluna basili kolelisa mabota ebele bato baleli mingi ya bato bakufi babungisi biloko ndenge tokoloba wana bamama azemi bazemi esopana bana bapasukama na libumu donc en tout cas ezali penza eloko oyo tolobake nzambe merci na oyo nyonso osili kokoma ayoka tata mokonzi wa ekolo na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, alobaki kubanda lelo kuluna nyonso tokokanga esengeli akende kosala misala ya bilanga na Kanyama Kasese ndenge bozali wa bino panso boko kende Kanyama Kasese bosala mosala ya bilanga bolesa ba Congolais ba misusu oyo babomaki bato bango bazoke de boloko pe ya libela oyo tulbaka motaku boloko okepenza motaku ya bambula tuku na tuku meke bozo okende boloko bakuluna oyo babomaki te bango baza okende Kanyama Kasese mpona kosala bilanga babanda kolesa population congolaise ndenge nasengaki na population baolanda ngai à travers bilili ekoleka na ba réseaux sociaux ekoleka na télévision esengeli kinoise nyonso na pe kinois nyonso bisika bozali ba papa na ba mama toyebi ndenge kikuluna ye makasi na kati ya mboka na biso bakuluna ya basi pe bakomi esengeli to banda ko dénoncer bakuluna wana na lobaki ya ngomba leleki na moni esalami mais esalami penza mingi te esengeli soko za moninga no za kuluna oke oteki ye na la police ndenge zakala na bamboka nyonso ezala poto ya kanongwa bobi place bandi azalaka boke bobeleli ye parce que mokolo ezali akoki kobomela o ndeko akoki kobomela o mwana
akoki kobomela yo tata, akoki kobomela yo mama. Esengeli bisika nyonso biso bakinois tovandi toyeba kobenga police pona police aya kotia maboko na bakulu na bisika nyonso vandi. Tolingi Kinshasa tokoma na 2021 tozala lisusu na bakulu na te. Police aza koyoko ngai esengeli bomilengela botia mabango maboko. Bozala na ba informateur na ba quartier nyonso ya ville de Kinshasa. Bokola na ba famille ba dénoncer ba kuluna. Bandeko ba kofi ebele ba msu ba katani maboko ba msu ba zoki pota moto. Bato ya lolenge ya ndenge wana esengeli place na bango ezali soit na boloko soit ba travaux forcés mingi ya kosala bilanga pour population alia. Ezala discipline bakene na discipline basala pe mosala ya bilanga na discipline ndenge wana nde tokotambola kobanda lelo. Deuxième lot ekolanda, troisième lot ekolanda. Batoyo bakuluna oyo nanu bakangami te. Nazali kopesa bango avertissement. Bayeba kotika mosala bango bakuluna. Bayeba komibatela pambate lobi bakokanga yo, lobi bakotinda ona kanya makasese epai wapi okosala mosala ya travaux forcés. Olinga te okosala mosala wana po ete population ekoka ko bénéficier na misala na bino oyo bokosala ya bilanga. Ya kolomba ezali mingi te ayoka. Tata mokonzi ya ekolo na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, alobaki kubanda lelo kuluna nyonso yo tokokanga esengeli akende kosala misala ya bilanga na kanya makasese. Ndenge bozali wa bino panso boko kende kanya makasese bosala mosala ya bilanga bolesa ba Congolais. Ba misusu oyo babomaki bato bango bazoke de boloko pe ya libela oyo turbaka motaku boloko okepena motaku ya bambula tuku na tuku meke bozo okende boloko bakuluna oyo babomaki te bango baza okende kanya makasese pour kosala bilanga babanda kolesa population congolaise ndenge na sengaki na population baolanda ngai à travers bilili ekoleka na ba réseaux sociaux ekoleka na télévision esengeli kinoise nyonso na pe kinois nyonso bisika bozali ba papa na ba mama toyebi ndenge kikuluna e makasi na kati ya mboka na biso bakuluna ya basi pe bakomi esengeli to banda ko dénoncer bakuluna wana na lobaki ya ngomba leleki na moni esalami mais salami penza mingi te esengeli soko za moninga no za kuluna oteki ye na la police ndenge za na bamboka nyonso eza na poto ya kanwa bobi place bandi azalaka boke bobeleli parce que mokolezali akoki kobomela o ndeko akoki kobomela o mwana akoki kobomela o tata akoki kobomela yo mama esengeli bisika nyonso biso bakinois tovandi toyeba kobenga police
pona police aya kotia maboko na bakuluna bisika nyonso vandi. Tolingi Kinshasa tokoma na 2021 tozala lisusu na bakuluna te. Police azako ko ngai esengeli bomilengela botia mabango maboko. Bozala na ba informateur na ba quartier nyonso ya ville de Kinshasa. Bokola na ba famille ba dénoncer ba kuluna. Bandeko ba kufi ebele ba msu ba katani maboko ba msu ba zoki pota moto. Bato ya lolenge ya ndenge wana esengeli place na bango ezali soit na boloko soit ba travaux forcés mingi ya kosala bilanga pour population alia. Ezala discipline bakene na discipline basala pe mosala ya bilanga na discipline ndenge wana nde tokotambola kobanda lelo. Deuxième lot ekolanda, troisième lot ekolanda. Batoyo bakuluna oyo nanu bakangami te. Nazali kopesa bango avertissement. Bayeba kotika mosala bango ya kuluna. Bayeba komibatela pambate lobby bakokanga yo, lobby bakotinda ona kanya makasese et pas wapi okosala mosala ya travaux forcés. Olinga te okosala mosala wana po ete population ekoka ko bénéficier na misala na bino oyo bokosala ya bilanga. Ya kolomba ezali mingi te. Cinq ans, ils ont expulsé de pays. À 4. Ils ont peine pénale, ils ont peine. Il y a l'unité, ils ont peine. Ils allaient prévu pour parce que quand il n'y a pas de plaignant, la justice est là. Merci beaucoup, mon général. John, tu as une question? Tu as une préoccupation? Tu as 30 ou 40, si tu as 8, tu as 8, tu as 8,
mais eloko te bakangi biso na kati ya bandako toyibi te te awa tolingi opesa kaka mateya na mosala na kosala mosala na kosala bao batikali babenda mawama to bazala na veille o bouclage yango komika bouclage me bakangi bino bokeka nyama ka sesi ese ezala bongo te me esuki kaka mokonzi moko esika avanda pembeni na biso azwi akangisi ngai moto abomisi ngai nde ya na biso aya bakanga ngai asinye mokanda oso bakangi ye mwabi masusu ya te bato akenda akilima ya na ngai naso na bimi oso nga azongiso nga komi soda na bare zambi na bare ndenge deja fait esi esalami ozokende conscience nous ezani eloko nini okoyebisa bandeko miso batikali ete ya bango kaka oyo asala mabe atika mabe ete ya bango na loso aloba te mais oyebi quand même place ozokende oyebi place ozokende ana soki na kanyama makasesi soki kanyama makasesi oyebi place ezala nayebi kote ezala te oyebi mbula boni okosala kuna kamba mbula oyebi to soki oyebi soki bayebisi bino nini bayebisi so te bayebisi bino te do bookende mais oyebi quand même mosala mpo osala kuna bayebi tokolo na madesu tokoseko tokolo na masangu bafuta bino mpe ndenge baloba nayebi te osiko likanisi na bazwi wana eza mabe to malamu ndepo tona bato so babaka o sa moto asali mabe asalaki kuluna to abomaki motu baboma ye mais siko nde balobi ke droit de l'homme eza baboma bino te mboka esala mosala après Bana ndako bele ba saba kuna okanga ba kote ba wazo na bandako
atiki mwasi na ngana zemia autobota akokisa un mois les deux vraiment yo bizana na nga papa atiki mwasi ngana walea un mois